Bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele o lelo eyebani te esali bambula ebele oyo moto moko Esengo pesa etondi biso lisusu kati ya mitema bandeko bandi ya Vom Television mpona kozala liboso ya ba etando na bino. Bomomesano tokoyaka bongo lisusu kolimbolela bino manaka ma biso na kati ya calendrier africain. Totondi bino botondi, topesi bino ba mbote, ba mbote ya mingi penza na bisika nionso ye bozwami. Solo tango pe ngonga ekoki oyo wapi tokoyekolaka bongo manaka ma biso na kati ya calendrier africain. Ndenge tosimba ba buku na bikomi na tina kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka ma biso tozali bongo mokolo mwa nkandu mwa 16. Awa kaka na kati na sanza na biso ya minei mpe bongo bosukisi bopemi mwango ya minei mobu monkama na 36 kolanda bongo manaka ma biso bayindo oyo tokobalisaka yango na manaka mbapaya na ntina kopesa mpenza bososoli ya malonga epai na bino bandeko balandi ya Vom Television na bisika nyonso ye bozwami. Tosimba mpe toyeba ete mokolo mwa lelo kati na manaka mbapaya tozali bongo vendredi le 27 décembre 2024 kolanda bongo manaka ma bapaya. Tokobaka na bino ntango nyonso ete tokoyaka liboso na bitando na bino na ntina kolimbolelaka bino manaka ma biso na kati ya calendrier africain. Soki bankokoso, soki mituna mikozala epai na bino bandeko bande Vom Television, bozangaka mpenza te na kobenga biso na ba numero ene ezali bongo affiche na set and Vom Television mpona kozwa bongo biyano ya malonga oyo ekosunga bino boyeba na bolai mpe bongo na bozindo manaka ma biso na kati ya calendrier africain. Solo toyeba ete na kati ya manaka ma biso tolaka bongo na mikolo minei na kati ya poso. Mokolo ya yambo ezalaka bongo mokolo mwa konso, mokolo ya mibale mokolo mwa nkenge, mokolo ya misato Mokolo mwa nsona mpe bongo mokolo mwa minei mokolo mwa nkando. Mikolo minei na kati ya bopemi na biso mpe bongo mikolo 28 na kati na sanza, mikolo 364 na kati ya mobu mobimba. Elongo bongo na bopemi sambo na kati ya sanza to mpe bongo 7 semaines na kati ya mwa, bopemi 91 na kati ya mobu mobimba to mpe 91 semaines, elongo na basanza 13 mpe bongo bileko mitano. Wana bolai bwa manaka ma biso na kati ya calendrier africain bandeko bandi ya Vom Television, soki mituna, soki bankokoso, tozali wana mpo na kopesa bino biyano na ntina ya koyeba mpenza bolai mpe bongo bozindo ya manaka ma biso na kati ya calendrier africain. Tika na esengo pesai nionso tokende kotombela penza ba mbotama elamu elamu na bino banso baye bobotami bongo mokolo mwa lelo na bisika nionso ye bozwami. Totombeli na bino ba mbotama elamu, ba mbutukulu ya mbote, mapamboli ya Walongo Mfumu Kimbangu ekoka penza kozala likolo ya bomoi bwa bino na tina ete bokokisa maye bosila koya na yango na mokili. Na bino pe lisusu baye bokosepela, totombela bino ba mbotama elamu na etando ya bonsomi, ya bwania pe ya bolamusi baito na pongi. Ekuke na biso mpenza ezali bongo ya kofungwama na ntina ya kokomisela biso manaka ma bino na mesa ya mosala. Solo, bandeko balandi ya Vom Television, etando ya bonsomi, ya bwania mpe ya bolamusi bainzo na pongi, kolendela bongo mokolo mwa lelo kolanda manaka mbapaya mokolo mwa 27 to mpe bongo le 27 decembre 2002 biso kati na religion africaine Vuvamu na bokambemi ya Nensongi ya Nzila Mfumu Nkusu Nkiambu Nzala Mpanda na Ngola nde banso tokokanisaka bongo bozongi ya biso yaya ya Lukula Malau Nkusu Nkiambu Kimpa Vita oyo basila kozonga penza to pe kotika biso na mokili mwa mosuni mokolo mwa lelo mwa le 27 decembre 2002. Nde mokolo mwa lelo tozali bongo mpenza kokundola mpe bongo kokanisa mpenza bozongi bwa bango. Nde tika te biso banso bisika tozwami kati na bikuke na biso toyeba mpenza na kokanisa bongo yaya Lukula Malau Kimpa Vita. Solo bandeko balandi ya Vom Television kati na bokanisi pe bongo bokundoli mokolo mwango na bisika nionso ye tozwami tokosenga mapamboli ya bango ya lukula malau ekoka bongo penza kozingela okati ya bomoi bwa biso baleki ba bango pe kopesa bokasi kati na mosala moye bango basalaki oyo wapi biso lelo tozali kokumba pe yango lisusu se sima ya matambe ma bango mpo ete tolonga kati na etumba ya lobiko ya baindo. Nde bongo tokaboli mawa na libota mobimba ya mosuni mpe libota mobimba ya molimo kati na religion africaine Vuvamu. Solo bandeko balandi ya Vam Television, etando ya bonsomi, etando ya bwania, etando ya bolamusi bayindo na pongi, tika tozonga lisusu kuna na eteni ya regie kotala nini iye Balengeli biso lokola bilili bya mokolo bipai wapi tokozwaka mpenza lisusu bososoli ya malonga o mokolo na mokolo. Colonise azalaki na salaire te. Colonise azalaki kaka na rente de survie bazalaki kofuta ye. Alors mindele basalaki nini mpo na korobotize biso? Bakeli ba ecole. Ntango bakeli ba ecole, ecole mosala na yango ezalaki kolongola mutu mwindu mutu, kokomisa ye eloko, esalelo ya mundele. Nde bongo bati programme mobimba na kati ya robot mutu mwindu. Mutu mwindu akomi robot, miso ekufi mpe matoyi ekufi. Robot atambolaka kaka na programme oyo createur na ye to mokeli na ye ati na kati na ye. Libanda ya programme oyo batie na kati na ye, robot azalaka na eloko mosusu ya kosala te. Nde biso bayindo lelo tokoma ba robot ya ba mindele. En dehors ya programme oyo mundele atie na kati na biso bayindo, bayindo baza na eloko mosusu ya kosala te. Tozongisi matondo ya mingi na bino bandeko balandi ya Vom Television, etando ya bonsomi ya bwania pe ya bolamusi bayindo na pongi. So tolobaka na bino tango nyonso ete na esongi ya nzila Mfumu Nkusu Nkiambu Nzala Mpanda na Angola bazali likabo pe lipamboli monene iye Tata Mokeli bamopesa biso bayindo. Tolingaka te na tango moto azali te nde toloba voici l'homme qu'il fallait, nzoka na tango iye bazali koteya, kotangisa, topesa matoyi ma biso na tina ya koyoka, kotosa pe kosalela maye manso iye bakomotangisaka, yango nde kokumba biso penza na lobiko pe bongo na lisiko na biso. Tozongisi matondo mingi na bango Mene Zunga-Nzela Mfumu Nkusu Nkiambu Nzala Mpanda na Angola kolanda bongo mosala bazali kosala ya bokobi misala ya Walongo Mfumu Kimbangu. Mpo nini te na banengo akialaki o matondo ya mingi na libota lilongo? Mpo nini te na babundeli banso ya bosomi ya Bayindo? Tozongisi matondo ya mingi na equipe technique mobimba ya Vom Television na mosala kitoko bazali kosala mpo tokomela bino lisusu na bonzenga liboso ya ba etando na bino. Kimia ya Walongo Mfumu Kimbangu ekoka penza kozingela okati ya mabota biso na bino. Tokutani lisusu mokolo mwa lobi na mesa ya mosala. Botikala malamu. Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te esali bambula ebele oyo moto moko.